bakizito na banuarite bangoana basiminzela bazali kokende na paroisse Christ roi na Idumbe na ntaka ya kilometre tokusambo totambola tango ezoleka tokende kamba nzambe atiki bozito boye na nzela azongi mpo na kokutana na baninga baye oboyi kokende mpo na nini akei bongo kokutana na nyamukasa mpo na nini ozosala boye esengeli tosalisa bayaya baprésident ya cheve bakadre ya biso bana pege batetetetete ya solo esengeli tosalisa bato ya eklesia oyo baza kosalisa biso onzela bakutani bongo na nzete enene makaku moko azalaki na likolo azali kolia mbinzo mpe komelisa bikaki mbinzo ezali kokoya ebele bakizito na marite basepeli kolokota mbinzo ele banarite na bakizito banso ya paroisse Christ roi basili kokola sika awa bazali kokabola bakizito na marite na mabota ya solo ebimisi bongo mabota tuku misato mibeko ya koloni kokoma na ngonga elamu kimia na butu koswana te kobima te bopeto bosalisani otango ya kolia yaya moko azwi kamba nzambe ake kotika ye na libota mosusu biso tosisi kolia deja kamba nzambe ayokaki yango mabe te bomona kamba nzambe ata nyama esili asilikaka te mokolo mosusu bakizito na banarite lokola batondaki bilei te bamekaki kotomboka eske bapotre baselikaki ntango bazalaki batebeleke biso toyakaka mpona makambo mosusu toyoka malako ya kamba nzambe bakizito na banuarite 15 bayaki na nsima ya bilei okolia te mpo bolandi mibeko ya koloni te mbala moko kamba nzambe atelemi ake liboso ya mapera mapera limbisa banuarite ata nga nazolia te me bango balia nandimi kasi yo mpe okolia nsima ya bolei bakizito na banuarite basusu batiki basani na bango bipai na epai kamba nzambe akotelema akolokota basani nyonso mpe akomemango na kuku baninga baye banuarite na bakizito bazali komona ye kasi bazali kosalisa ye te mpona misala mingi mizalaki kosalema na colonie de vacances kotoka mai kolamba kobuka pondu koluka koni kamba nzambe azalaki kosalama na motema moko azalaki koluka tete batinda ye amoni mosala mozali akei akoti na molongo ya baninga bazali kosala mosala soki osali likambo to otumoli ye kamba nzambe ye moko nde akosenga yo obolimbisi pardon oh ezalaki ngai moto nasengeleki kosenga ye bolimbisi soki amoni banuarite na bakizito na bayaya babango bavandi kimia balembi kamba nzambe akokende bongo mpona kolamusa bango bayaya peeni botikali kaka na malili toyemba tobina tosala animation bayaya soki bato banso balembi ye akokende kosepelisa bango kosala mwa lisano oyo akobina oyo akobeta bango lisolo soki bamoni bongo bato banso basepeli mpe esengo ezongi mpe bokasi bozongi mpo te
masala misala. Soki ya moni ete na kati ya likita, elenge moko azali bongo, kotia makelele to basusu bazali koloba loba. Botika makelele, basusu baya apo ya baprofi ya bango na po ya nzambe te. Soki ya moni ete na kati ya likita, elenge moko azali bongo, kotia makelele. Baninga, botika makelele. Toyo kapulele te meya lelo pona angonde toya wana koloni. O mobu koto ibale na libwa mama likambo ya koloni de vacances ezalaki Marcel Van moko wa elenge ya mboka Vietnam azalaki bongo mwa elenge apesaki bomo inaye epai ya Nzambe. Marcel Van akokaki kozwa motema mpona kosala misala ya Nzambe mpe kolinga ye. Mokolo moko kamba Nzambe ntango bazali kaka na koloni akeyi kotala sango mokonzi. Sango, nalingi natikala wana ebembe, nalingi kozonga lisusu na ekole mpo nalingi nakoma masuwa. Mokolo moko kamba Nzambe azali komituna po ya batemo ya boyambi oyo balakisaka bango mbula na mbula na koloni de vacances. Mapere, balobela biso na batemo ozoya mosika ba Marcel Van, ba Bankanja, ba Palkita, ba Don Bosco, biso tokoki kozwa yango awa te. Manso wana ezali likambo ya boyambi. Soki tozali na boyambi tokondima tokokoma Bakanja, Anwarite, Kizito, Marcel Van to Bakita. Na suka ya koloni kamba Nzambe, soki totali mikakatano oyo mpe tokeyi bisika mosusu mpe makambo wana mazongi lisusu okoya lisusu na koloni de vacances mbula ekoya. Soki esika ezali na Idumbe to na Basenga, Lolo to na Yasa, Bololo, Bajinga to Jombo. Mapere, po na nini tokozonga te? Ya solo na kozonga po na yekola ki malongi ebele ya kitoko nyonso wana na komemela yango baninga nanga batikalaki na mboka. Na suka ya koloni na bozongi mboka na nzela ya zamba bakizito na banwaritu bamoni baninga babango bazali kolokota mbinzo. Biso tokendaki na koloni baninga na biso bazwi mbinzo, biso tozwaki te. Baninga na ngai, eske baoyo bazozwa ebele na baoyo bazozwa ebele te bakoki kozala ndenge moko te na bomoi ya Mokristo? Bomoi na biso eza po ya mbizo te. Mbizo ekoki kopesa te bomoi ya seko. Na nzela ya bozongi bakutani na mobange moko azali komema kilo mingi ya nkoni. Kamba Nzambe atelemi atali bakizito na banareti pe alobi na bango. Tobosani oyo toyokaki na koloni? Nabosani. Tokanisa, tokoki kosala te ndenge Marcel Van ayebaki Nzambe na Noirette oyo abandaki kozwa bakoni ya mama ya komaki mpaka? Mpo na nini tokoki koleka boye? Bayaya ya bakana bakizito bazali kotala ye ameki amema kilo ya nkoni wana kasi ekoka te eleki, ezali kilo mingi. Kamba Nzambe akaboli nkoni azwi oya monene kasi basusu oyo bazali kosekana. Nakokufa kaka mpona mosala ya Nzambe. Kamba Nzambe, tu as